Bokota. Approchez. Kota. Boya. Boyebele. Venez nombreux. Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemission nyonso eza na kati. Eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele. Merci vraiment to to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni kaka nde écran kaka nde otika mosapi no oyo doti kaka yaka doti kaka wana omonaka ebimeli yo babi to s'abonner Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko bomona bemission bomona nyonso bino boluka omona baacteur baactrice oyo bolukaka oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtalioko biso nyonso tosabone makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Mbote na bino baye nyonso bomesana kolanda emission na biso ya bino ya mbetu. Kaka nde namesana kobenga bino bamama e bamama boza wapi? Bamama bokota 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 bokoto balobi mama Sim Blanche ye moko personne na kiti mingi mingi masolo ya mbetu. Nakimi chambre sikoyo namemi bino na kati ya motuka. Nani ayebisa bino masolo ya mbetu ezalaka limite? Tomona mpe misusu basebisa mibali na bango na kati ya mituka eza lisumu te. Bisika nyonso plaisir ekutela bino bisika bokosalela yango ndeti nga ata na motuka na kosala na nga surtout soki eza motuka mobali na nga na kozala lese mpo na kosala yango boso mobali na nga aza na mbongo te nao mpe tobalani te tokende wapi kaka na motuka te mingi mingi eza vraiment masolo wana te lelo nalingi tobeta masolo ya utilité ya mai ya mobali na nzoto ya mwasi ingénieur poisson nayebi ke boza ebele bozolanda émission oyo mpo bosepelaka na yango émission oyo eyaka kobebisa te eyaka vraiment kopesa batoli mingimingi na bafoyer kala mingi te tozokɔta mpe kobeta misolo ya bajeune fille oyo nano babali te baoyo mpe bazobongama mpo basala nini babala merci à mon boss papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu pourquoi pas napesa bambote ebele pa maître Moïse na États-Unis bambote ebele pa ingénieur poisson bakiselaka lisu ya nkolo bambote ebele pa Patrick Shika na rond point ngaba pourquoi pas napesa mbote na ngai pa ya Leti Milolo mwasi atika mbetu na défaut kaka ndenge nauta koloba tozobeta masolo ya utilité ya mai ya mobali na nzoto ya mwasi vitamine nini oyo ezalaka na nzoto ya mai ya mobali elekeli bino eh? Lelo bino moko bomonaka utilité ya mai ya mobali na nzoto ya mwasi tomonaka yango mwasi na mobali soki bakushe mai wana ekendaka kosala mwana à part kosala mwana mai ya mobali ezwaka rôle na nzoto ya mwana mwasi ekofungola mpe nzoto ya mwana mwasi mai ya mobali soki eza kitoko yeba yango ntango azobwaka yango na nzoto ya mwasi na ye ozomona mwasi soki azalaki moke mwasi asali nini afungwami ekozala eza na bacouple mosusu omona couple wana ntango babalanaki okotala bango bakwede bakwede batomiki ye eza kolia fufu te misusu okimia te wi kimia mpe ezwaka role na ndako ya libala mais soki mpe mai ya mobali na yo eza bien okomona kaka après 2 mois 3 mois 4 mois mwasi wana babalanaka azalaki mokie omona mwasi asali nini afungwami eloko nini esaliki mwasi wana afungwama eza mai ya mobali akute na mai oyo eza kitoko esaliki nzoto nde efungwama omona basi mosusu omona banda balinga na mobali aza bassin mokie mais à chaque fois bazovivre na mobali wana de tant que mai ya mobali wana produit nango eza kitoko mai wana eza bien à chaque fois azobima na mobali na ye ozomona bassin ezosala nini ezofungama mpo akutani na mai oyo eza kitoko yango nakamwaka bato mosusu omona bimi na mobali ekomi na ntango mobali abwaka mai na ye mwasi ozoyebisa mobali bwaka libanda mobwaki vitamine obwaki vitamine vitamine wana ezwaka role na nzoto ya mwana mwasi ta mosusu boyebaka te mai mobali eza vitamine na nzoto ya mwana mwasi nga na kamwa yo mobali abwaka na kati ozoloba bwaka libanda. Yango ozomona banda babala yo ti lelo kobota eza te, ti lelo nzoto ezofungwama yo te mpo na nini obwakisa yango libanda. Lelo nazolakisa bino lolenge nini mai ya mobali esalaka na nzoto ya mwana mwasi. Mama, linga mai ya mobali na yo. Boyebi mai oyo naolobela. Linga mai wana. Soki okutana mobali mai na ye eza mabe, ekodetruire corps na yo. Eza na bamai misusu mpe mabe ezali eh. Yo moto banda bobalana na mobali na yo, omoni ke banda bolingana nzoto efungwama, ozalaka moke monene esimba mobali wana, seke mobali wana aza na mai ne eza na produit ya malamu, mai ne eza bien. Eza na mibali mosusu okomona soki mai ne eza na vitamine te, ntango azobima na mwasi okoremarke ke mwasi wana azalaki monene, mwasi wana asali nini, akomokonda. Soki olandeli yango seke mai ya mobali wana eza na vitamine te. Kaka na emission oyo nakolakisa bino eloko nini ekoki kosala mpo mai ya mobali ezala na vitamine mpo ebakisa 1 plus na nzoto ya mwana mwasi. Eza na basi mosusu banda obanda kobima na mobali na yo nzoto nyonso esila yo vefrie bopitel eh, quoi bahopital ezali bopitel bazali mpo na nini tozalaka soki mwasi na mobali baobota te basengaka nini na baexamen na bango basengaka mai bapesi na mai ya mwasi bapesi na mai ya mobali batali soki bamai na bango eza malamu. Place na ye ko comprendre mission emerite tosala yango. Mai ya mobali ezo jouer role na nzoto ya mwana mwasi. Soki mai na yo eza faible, yango ozomona mibali ebele bazo kobota basi te mpona nini mai na bango eza faible. Mais soki mai na yo eza bien, okomona ke makambo nyonso eza na kimia, mobali okobota na mwasi na l'aise, mwasi na yo nzoto ne ekofungwama. Mais soki omoni na ba foyer banda balingana eza kutu likambo matata te, bozalaka kimia, boliaka bien, bomelaka bien, discussion eza te, mais santé na bino eza bien te, c'est que mai ya mobali eza bien te. Eloko nini yo mwasi okoki kosala mpo mai ya mobali na yo ezonga na vitamine yango? Okoki kozwa, ozwi nguba mai. Soki nguba mai ekuna na poto eza te, bozwi nguba kaka ya kokauka oyo otiango na kati ya mai, omona nguba ekovimba. Kotokisa te, kokalinga te. Soki otokisi okalinga, obebisi makambo nyonso. Kaka ndenge ozolongola na mai wana ya pio, ozwi manioko, bayebi manioko mpe kotokisa te. Ozwi manioko ya mobesu, osokoli yango bi otie na sani. Ntango papa alie asilisi, alie biloko olambaki asilisi, arécupère yango. À chaque fois ntango papa azolia yango, ntango papa azolia yango, ezokende kosoigne mai ya mobali. To okoki kozwa dongo dongo, mingi balobaka oyo dongo dongo ezalaka kaka mpona estomac. Non, dongo dongo mpe ezali kokende kosoigne mai ya mobali. Ozwi dongo dongo na yo, ozwi dongo dongo na yo, okati yango, okati yango, ozwi molangi ya 1 litre. Na émission ekoya na kosomba quantité oyo nakolakisa yo comment okoki kotia yango na 1 litre, po otiki yango. Ntango okata yango otie na 1 litre, otie mai, okotisi yango na kati, otiki yango efandi journée mobimba. Lobi na ntongo mobali akomosala nini? Mobali akomomela yango, akomomela yango, yango ekosala ke mai ya mobali no soki ezalaki ya kobeba ezonga na lolenge nango ezalelaki. Okomona soki mobali akomi kosala eloko ya ndenge wana, ntango azomela yango, ntango aolia nguba mobesu, ntango aolia na manioka mobesu, okomona ke mai ya mobali na yo ekozonga na vitamine yango. Okomona ke soki bopase rapport, okomona ke nzoto na bino ndenge ekondaki yambo ya yo mama, okomona ke nzoto esali nini, ekomi kofungwama. Mai ya mobali na nzoto ya mwasi ejouaka role makasi. Mai ya mobali eza na bavitamine yango, ezalaka na bavitamine yango oyo ntango ekoti pa mwasi eke kojouer role. Vraiment basecret nyonso bokoyeba yango kaka na émission na biso oyo ya mbetu. Tolobaki tokobombela bino eloko te, tokobombela bino eloko te, nyonso bokodécouvrir yango na émission na bino ya mbetu. Soki mpe mataka ya mobali na yo eza bien, okomona ke bokobota mpe bana ya bien. Mais soki mataka mobali na yo eza faible, yeba ke bokobimisa mpe ba faible. Nyonso wana bokodécouvrir yango kaka na émission na biso oyo. Na émission na biso na mikolo koya, tokotiela bino mesa, tokozala na mbetu, tokotia biloko oyo esengeli, tolakisa bino koma bokoki kobatela mabala na bino, koma okoki kosala mpo mobali asala nini, akima yo te. Kaka na émission na biso ya mbetu, nalingi nayebisa yo mai ya mobali ezalaka kitoko na nzoto ya mwasi. Yo moto oboyaka yango, nayebisi yo banda kolinga yango, eza na role ya makasi ezojoue na nzoto ya mwasi. Nayebi ke bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso ya mbetu. Nga nakomi na nga na suka ya émission na biso. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa baye oyo bawuti kolanda nga. Merci à mon boss papa Pedro Kangila Motema ya mama Tete Ngolu na France. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa maître Moïse na États-Unis. Bambote ebele pa Portrait J'adore Kayembe na Masasu numéro 6. Balobi mateya oyo mingi mingi ebanda kotema na ba église, mais tomoni ndeti ndeti na ba église ondenge bokipa yango lisusu te. Yango tozomona ba foyer ebele eza ya kobeba, tolingi kaka buka panza buka panza. En tout cas ba foyer eza ya kobeba, tomeka kozonga mpe na bamateya oyo ebongisaka mpe mabala na biso. Bambote ebele pa Patrick Shika na rond-point Ngaba, bambote ebele pa Leti Milolo. Pourquoi pas napesa bambote ebele pa ya Mireille mikolo bazobenga ye Dodan. Bambote na bino ebele. Quant à moi, la barbue de la prince, moi c'est Lingala. À nous revoir à la prochaine numéro. Bye. Toleka tokota approche kota boya boyebele venez nombre tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV. Nzela molai, bemission nyonso eza na kati, eza kaka bateatre te. Bokoto makambo eza ebele. Merci vraiment to to s'abonner neti nga na s'abonna yo mpe s'abonner ye s'abonner ye kuna s'abonner biso nyonso to s'abonner eza ngo mpasi te mpona kosabonner omoni ka nde écran naka nde otika mosabino oyo dotikika lako dotikaka wana omonaka ebimeli yo babi to s'abonner Pedro production Grace TV babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona bemission, bomona nyonso bino boluka, omona baacteur baactrice oyo bolukaka, oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango, biso nyonso tomonana kaka kuna babi awa i tosabone antimtayoko biso nde tosabone. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi.